Likez, abonnez-vous. Sur Chris London Télévision. Bonjour, bonsoir chers internautes, c'est toujours votre humble appelé Momish Kamalabouna, autrement dit aigle de la presse. Merci encore une fois d'abonner tout et à Chris London TV. Abonnez-vous massivement. Pourquoi pas celle qu'on appelle Louis, c'est mon boss. Maman chère que j'aime beaucoup, Rosette Pams. Pourquoi pas ça, Christelle Kizola, maman Dodo Malabuna, déjà moi papa social Eva Dora. Le maître Simif Massaro, le bourgeois du baron Mouninga ya Kadeli Woko. Nous avons à papa social des États-Unis, autrement dit, les boulots Mandefou, le père de bébé social. On est toujours ensemble, abonnez-vous massivement, abonnez-vous massivement. Bomona, Nasimananga, et une école Moko, Montréal, ceux qui a gros à la fuma, même moral n'a poussana. Ça précisément na Kinkole commune entière toi qui la Fredina Moko Kabandeko au Bavakuna et condition ni bazanango et puis ndenge ni bavivaka et kobosa na te ezala makambe bele to kutana na ma vie ezala mwana moko wana ne to ko luka na kati il vient de l'est du pays précisément na République démocratique du Congo. Moi wana na ba histoire to yoka ka sur internet ke babu marabatu na est du pays et moi wana monango ndenge babu ma papa na ena mama na ye en face na ye moko. C'est très choquant et ça passe makasi binobo mona mais ezala mutu moko azoye en charge na kombo ya Kadelu Konza konvuza papa social des États-Unis mutu akabaka atikala omona na tane écranté atikala omona na tane caméra na ngate. Papa encore une fois merci mutu azwa mwana o dans les néants atombola likolo et si kapeli sous mema mwana wana écoute un soko bakambo oro mema mutu na famille mais famille ba yebieti mais ma famille wana bazwa mwana wana sous bakoti prison makala likolo ya combien il y a $850. Mais restez toujours branchés de découvrir l'histoire de moi. On a eu moko na plateau abete la biso. Dozana na kati ya orphelinat école collège bino mo na Montréal Zulango pena bien na kati ya Kinkole awa. Bomona EP1. Bomona déjà EP1 Joannick de l'école catholique, donc enseignement gratuité. Encore une fois, merci à toi, président de la République, Fatou Béton, donc enseignement à tout l'andi pénal, donc naïbi que tu as découvrir ensemble, parce que tout le monde a déjà fait tout ça qui déjà m'appelle, nous sommes à et ça la mafuma qui toko. Restez toujours branchés, abonnez-vous massivement à Christine TV. Toko tasiko na katito découvrir banana biso, le lengeni bazanango et puis le lengeni présenter son papa qui est venu, vous allez aussi le saluer et vous allez aussi l'accueillir très très fort. On y va debout, on salue les papas. Bonjour papa. Bonjour papa. Enchanté les pouvoirs, que vous bénisse. Et là nous allons vous présenter leur maîtresse, leur madame qui lui donne bonjour madame. Bonjour. Madame, vous êtes Chris London TV. Donc, on va nani bala ndo ya papa. Na benga mi na kombo ya madame Niclette, il est bon biliwe. Nazali madame ya Kasereka, on a évolué na pendant toute l'année, pendant 9 mois, dès au commis le la fin de l'année. Et à la école, à se comporter en tout cas, elle se comportera bien. Le début, c'est un peu difficile, mais pour le moment, tu évolues bien, à adapter et puis à travailler très bien. Nous, c'est l'équipe là. Peut-être mon message ne pose à la première bien parce que au début, Kasereka, nous joyeux et puis mot d'encouragement par rapport à Moutou et à Tanguy Sagay, c'est pas facile, il y a besoin de bonne charge pendant assez en tout cas, on a eu quelques années qui n'ont pas et papa a rosé béni vie na mobimba
nzambe akopambolaka ye kaka na mabele malamu oyo asepeli alona lelo nebandekaki difficile tanga mwana ayebi kotanga te akuta na badifficulté ebele lelo meme ye moko azalaka content ayebi kotanga kitoko azokoma kitoko en tout cas papa wana nzambe akomona ye ebele akobakisela ye mpe ya ebele na mabele malamu oyo azolona mpona mwana wana nakoencourage alemba te quelque soit badifficulté baproblème acontinue na ambition oyo azwi ti akoma yango na suka nzambe wana obatela ye. Merci madame. Merci. Oh madame ya Kasereka donc que les choses pour moi na yemoko c'est pas facile. Il y a besoin moi na boy la charge donc c'est pas facile, il faut zalaka kabelo oko nzakumvuza papa social des États-Unis ezakakaye na moni na poussana sur les élèves. Bonjour Kassi. Bonjour. Naza bien. Tala caméra balanda yo awa. Okolo banini pona papa oyo amemeli o visite monene boy quelqu'un na tongo lelo. Na pese merci ndenge ninga tindi bato ba eko zwanga ba image nzambe apambola. Nzambe apambola. Aya. C'est pour ça que ça t'a bato. Est-ce que vous répétez moi histoire muké? Merci donc fan na continuer ko to bote déranger bino il y a aussi baninga la weza to c'est le cas et ça la vraiment bien donc restez toujours branchés donc Kasereka yo wana to sola naye makambo tele toujours inaye est concerné tellement en accord to zeleka libanda restez toujours branchés à Chris London TV abonné. Oui ndeka na robert toujours Chris London TV nde makambo to za awa na ba monotrice ya école na biso auto tala les seules personnes et bateau bako témoigner ou soit bako le babola mon ndenge bayamba mwana awa na école ezaka ba maman mibale na jana bango awa donc oyo na pour ça na momuke tout sur na moko et ça la vraiment bien. Bonjour maman. Bonjour aux actrices là dans TV bato balingi bayeba c'est la toute première fois pe to yamba awa ozanani a 44 école. Merci pour la parole. La directrice, il y a hébergement et Saint-Jean, école Joannique. Maman Kombonani. Maman Elingoy. Maman Elingoy, c'est pas facile ya koyamba mwana et puis tu ne pas à la calcutta. Biso boyamba ende ndenge. Merci. Koyamba qui est pour biso to beaucoup la bana hébergement. Et to beaucoup le bana belé c'est déjà 12 ans. Toyamba bana nyonso mais na ndenge ye mwana o toyamba azaki déjà âge avancé donc azalaki peut-être que to ko kotsa yebe na ba classe o lelo to ndimi po azala mais tant que hébergement na ndenge pe papa yaki pe aleleli biso ke non mwana uti na este batanga akuna te donc il difficulté azalaki penda kuna makasi pe ayebi penda ba parente boyamba pe bino bobatela bana po ba pesinga déjà non na bino banda awa na musika. Biso to yambaki na mutema moko to talisi pe papa ba condition ya biso za ka école mais siko nde pe to vana na mwana bino mo po koti na ba salle j'espère bo moni ça va papa on to yambaki so to laxi ba image ya kala musi bo ndima pete mais siko vraiment ça va mona pas ko évoluer bien teni beaucoup tena na ngweli bo so tombo yamba mwana difficulté ezalaki pena ko kanga penza mate ya te azaki pena ko kanga mate ya te po amesani mingi na bon ou bien na este longaki mukie et puis na ba choco déjà ou bien ezalaki pe pa mwana ezalaki pena na makasi ya kokanga te les soni bazo pesa mais malembe avec l'état mais quand même nous on a difficulté azaki quand même muto azo cherche bozaki toujours à contact pour abenga à chaque jour abenga so abenga na butu te na ba 5 heures a obenga pour landela pena évolution pena ya mwana. Maman, parce que sur le babon, il y a beaucoup de personnes, il y a beaucoup de hommes aussi peut-être besoin de charge, il y a batu bakoka penako aussi les sentis dans sukate. Mais cette question jusqu'à présent peut ça la marama. Félicitations la vérité. Mais biso ne va donner ko la mwana ndeto yebi. Mais biso to fond sarabana pamba te parce que berger mes a cher. Ko lia mwana ko la donc makamunyoso bino au moins na ba tentir. Donc il te fout à courant mai nyonso mais ye azoki ba charge à mwana na responsabilité nyonso. Et puis neta to zo ma congé boye ke to ka grande vacances azata na dette na biso ta 50 francs te. Mot d'encouragement pour la papa et ça allait vraiment bien, ça l'a vraiment flatté. Vraiment merci.
biso po tosenga ke nzambe nde abenisa yo po eza pena bato mingi te pe tozalaki na bango pe akondima ye kotikela biso mwana donc ekomi kaka basango vie biso to bona olukela mwana na ya kolia bayaka te mpe balekaka te me ye mpona azwi responsabilité na ye ame mpe asali mpona ndenge mobali asalaka ke mwana na ngai donc atanke mwana na ye moko propre me nzambe nde moto apambolaka moto po biso tokoloba me toyebi te tosengaka nde nzambe nde apesi makasi mpe apambola ye mpo atangisa mwana na mpena ntina suka na esika nyonso akokende mpe nzambe akobimisa ye. Merci maman. Bonne journée. Merci, bonne journée aussi à vous. Maman Zaï côté azapé na madame des artistes au école na biso awa to me ko tout na moi des questions et ça la vraiment bien et surtout qu'il a battu tout balanda biso donc c'est mais sa question c'est Kade Louo ko papa social des États-Unis donc encore une fois batu basala na bango mais yo bola mo pour rater donc ba songa pe batu ba moni sana bekra mais yo pena c'est toujours la canchette donc nengo mesana bola mo pour rater toujours donc namoni madame directrice awa bonjour maman. Bonjour papa journaliste. Obengi na kombo nani pe balanda yo bande ko pe balingi bayeba. Ngai na bengami na mama na kombo ya mama directrice Michou Mwangi. Maman des artistes n'a habité présence na biso awa peut-être dérangé yo. Non, il dérangé biso pensate. Na sepeli kutu po eza eloko ya encourager puisque quand to recevoir bana na nini na ba école na biso tozalaka pe na posa pe to mona ka ba we batindelaka biso bana na ba école ba sala ka suivi batalaka niveau nini mwana tanga ka wapi niveau nini mwana akomi bakomi wapi ou soit bakosuka wapi en tout cas na sepeli malamu naza directrice ya école primaire et puis Joannique maïté que tozaka toujours na monde toujours enseignement biso moto ebo ya difficulté ni tozala ngo par rapport ya moi enseignement awa ezandeni enseignement oyo tozopesa na kati ya école na biso nano na ozonga nano sima biso toza ba école na biso eza ba école ya catholique orthodoxe occidental orthodoxe ya nini ya Canada au Congo biso toza église c'est l'église avec notre monseigneur oyo initiateur ya œuvre oyo bozo mona lelo Jean-Claude monseigneur Jean-Claude Ngindola yango wana ya zwaka initiative wana pona kosala nini pona kwede état congolais na domaine ya nini ya éducation yango wana a implantaki ba école na ye partout au Congo et azo s'occuper aussi ya hébergement a implanté pe hébergement pona kosunga bana oyo baza na posa ya konini ya kotanga bana oyo bazo évoluer pona ko assurer éducation pour les enfants c'est ça les dons qu'il avait donné aussi à la population congolaise. Mais enseignement gratuitement écotate hein awa tozana gratuité eza école à l'état conventionné c'est-à-dire eza conventionné na biso église l'église qui est la eza en partenariat na l'état donc tozana gratuité gratuité ndenge président de la République alobaka donc tout ça se passe vraiment bien et puis na éviter est-ce que bansiena na bango pena bakota en même temps ou ezana lo moti ba déclaraka. Non, ils ont déclaré puisque les enseignants sont payés, ils sont payés par l'État. Et l'enseignement, tu peux enseignement moko ya qualité. Le cola moi na biso to recevra ki nini kasere kazaki na moins difficulté pour to évoluer na ye. Il fallait quoi apprendre pour azaki na moins difficulté ya kotanga ya kokoma mais to sali rattrapage compte tenu ya qualité na biso ya enseignement. Moi na komi ko se retrouver, moi na komi kokoma, moi na komi kotanga. Yango wana. Message nini ko lancer par rapport ya bato mususu pe lelo bazwa pe bana ba charge lelo balimba na bango mais c'est sa question Kade Louo ko papa social ti lelo continue ka toujours ko lona na bilanga oyo peut-être ayebele ata mutu na makolote eloko oyo na koloba pona papa Kade eza ko encourager makasi pe alemba na responsabilité na ye oyo azui pour omoni prise en charge ya ba orphelin eza na lifuta ya munene devant Dieu ba initiative wana zui pona kosunga mwana oyo na en tout cas zui responsabilité totale pona kasereka pona ngai penza na omona za papa penza za na bolingo penza oyo nzambe atie na kati na ye
alors likabo wana nzambe apesi ye abungisa yango te a continuer même ses enfants bana mususu oyo bazo souffrir bazangi ba responsable baza posa kotanga mais bazangi ba responsable pona ko soutenir bango a occuper kozwa bango en charge a continuer nzambe akopambola pe akozwa bénédiction ya munene pa ya nzambe puisque azolona mais muto ya lona kamalamu abwa kaka mai na bilanga na ye pe akozwa récolte moko ya kitoko ya koleka kutu awa na sepe likolo. Merci madame directrice. Donc restez toujours boissé le bara madame directrice alina kitana ya miso parce que c'est pas facile ya kozwa mwana boy en charge et tout le monde tozawa malgré toutes difficultés alors on a bisika to kota mais awa vraiment donc non sur le cas vraiment malamu et bien moni élèves ndenge bazalaki toujours na école mais moyen peut-être ba bimo soit ba témoigner pour na bango c'était parce que bazana cours mais bientôt là toujours moi na ye moko à expliquer et à moi pour moi histoire moi vie na ndenge c'est pas ça donc tout ça toujours tout ça nous toujours ça là ndenge na loba qui reste toujours branché à Chris London TV abonnez-vous massivement et moi nango na bande ko loba o to monaki ye soko na plateau nanga to sola na moi synthèse à moki par rapport ya oyo nyonso oyo c'est pas ça na vie ya Kasirika babomoni oyo sur internet aza mwana oyo akutana ki vraiment na ba difficulté belé et ko mona na âge ye ba difficulté ni na kutana ngo azaki mutu peut-être sola ki nanga na dehors ya micro na ben non et sa vie c'est très choquant. C'est très touchant donc tous années à autosola toujours makambango donc allô je l'ai dit bonjour. Bonjour. Boni papa za malamu. Naza bien makasi. Bibi mutatinde biswa. Na bien. Oyebi. Oui. Tikala obosa nete. Tena ko bosa neta. Ndenge nini obosa na oshato koyeba moto peut-être oyo mona rate machunga yo musika. Ah, te na mon tozala na matonge les jours ya mbanga po. Mais ça fait des années non? Oui, ça déjà 3 ou 4 ans. Et qu'on a bossé. Ce que zongi sama batu balingi suko bayeba avant ya kokuta no soit nini. Viango se bande ko se passer non ndenge ni. Ah. Eza doge ya passe mais soyez na bandi expliquer ngo mo sala ngamo passe chi lelo na koma na estomac pona oluba mambangwe. Po papa kadia ibisanga nini ibisanga habiter ko loba raté po nini bosana wana nyoso ese nini ese leka po ezaka makambuka ela ka mutuka na vie abi kukanisa ngote yango nde na ngina betaka pona bino ka yango nga tozalaka ngai babotanga ngamoko aza bota mwana okufa ti tovandi tozaki na nini na batalingi tulikuwa tozalaki ana tangu bitumba ya Mamadou Ndala tango sisa bitumba ya Luchuru ayaki na nini na Beni tango autaki na Beni ayake kuna batalinga abundi bitumba batalinga tango ayaki ana biso na guerre ana tokimi tochiki biloko tokabwani tokimi ngana papa na mama toyeka nzela kutu makolo na kutu vimbaka po ngana naza kotambola po totambola étranger mulai zamba parke ti toyeko koma na Beni toyeko koma na Mwenda tant tokomi na Mwenda tosali nini tozwi po tozali na Mwenda makuti ya mbongo tozwi moto ti mutuanga tozwi mutuka ti Beni tokanisi tobiki po Beni za ville ya mnene jamais bitumbe kokoma te yango tosali nini tozala na Beni tovandi pa chef de quartier anatanda ti toyekozwa ndako tovandi tozo vana biso bien tolala muka mambo ya classe de classe za ginde passe pona otanga po amoko bokende boyena classe bo otanga boyoki kuna masasi ebeta ezala ebiete yango ndembo monenga ti na komi na age na 5e primaire na koza na 5e primaire te bino moko bomoni ba image kuna bana mike singa na kotanga na bana mike te mais po difficulté nini ya kotanga ndezalaki mais eza koloba pona ko mabongo na age na be otanga te na be okoma te eza koloba ba para bazanga mbongo te mais ezaki nde nini makambo oyo ezale kolekana kuna ba guerre ba nini moya utanga bie ezate emo ba okata batu ba mitu bazozwa mutu ba kati bano sone salama na misu na yo salama après tanga na zalaki ana tozaki ana na ndaku mama na bapoko ayibisinga kaseka ke osomba mungwa
tango na kei naozonga boye nakuti bato bakima mwana okende api nabi te na okende ndako babisiko ozokende kuna basi babumi bato yaka tokende api ya tokende pas maire de la ville tokomi kuna pas maire de la ville tolali ana na tongo na koma na ndako boye nakuti papa na mama basi babumi bango mama bakati mutu makolo maboko papa peka ndenge moko abi nzambe elo nini komeli nga bongo na osala nini na okende wapi abite mama za oloba famille ezaka na Kishasa mais na ibi Kishasa te eloko moko te na ke na tribunal des enfants basalinga mukanda na keti na boyken na epa ba roulage bazulinga mutuka na babisi bato na babite ndenge za boyebo me mama no eboko misaye wapiti na nini na port po azwa masu ezo ya Kishasa abibo sa problème ezate nazaki na ilamba malili teka couper moi nini le malili ezo betanga me ba chauffeur wana ba yokelinga ba pesinga moi jaquette mobo mais tokomaki na épaule ba soda ba telemisi mutuka balobi soki mutu na muta pesa carte nga basenga ba wana ba yokelinga mabite ba na bimi lokola receveur lokola ba boy chauffeur ngone ba gite aza boy chauffeur bosa moyo ezo beta malili tola libanda ti tokomi Kisangani tokomi na masuwa mukanda na kaka na pe chauffeur ana oki babungi po tango bazoya na nzela bazola kisa pa ba roulage ba barrière rebelle bazola kisa bango ka pona mukanda tango tokomi na 5 bambo pesanga mukanda na po na sa nazo pe nini na kini babio mukanda ngo tobungisi yango ezate abi na osala nde nini nazaki ba pesanga 40,000 fois ba 20,000 na kekuna na nini na ibi koloba lingala tenza koloba lingala tenza koloba ka Swahili mais tango na komiana na moni masuwa mais nzambe ka nde azoka autambisanga ti na komiana na doki nazo sola na mais na Swahili doki azoyo kanga te na ibise na okende Kishasa Kishasa boye na ibise na mbongo tena kanga mona ka bongo na pese 40,000 tango na pese 40,000 na tozaka kana po to bimaka na ba pokwa tango to bimaka na pokwa na mbule mbule betaka tango mbule beta na ke na batami na liboso ya nini ya masuwa po na yeba na mutu moko te na vandi ana na migumbi lokola doke lokola ndenge soso ya migumbaka po abata makaka yango te na migumbi ana ti na komi omesana na bango wana ti malema ba opesanga bilo lia soki ti na mesana ba mettre équipage na okita ti na kati ya calcio mbule beti tolali ti na komi tango na komi na komi salite kupea pasuka nazoya na otambula kaka nazo pesa mbote bazoyoka ngati na bi na komi wapi ponga kanisaki Kishasa zande moka na epa biso kuna po tango na koma kotoyo na moi Kishasa za muke Kishasa zande munene sasa yango elekela na pesa batu mbote na bi batango betanga karabo endeni na bi nzambe sunga ngai na bandi oyaka maleme na kota na clôture mo boeza lokola université côté ya eza mpempembe ka ya terrain ya stade ya 20 mai ponga na ibana no stade te tango na komi na koti na kati na pesi bango na bite na zoluka nini na zoluka tribunal des enfants po na ibi bango ne basunga bana tango na komi tango na expliquer bango mama moko boya zwinga akei akiatinga tinga ne bapi na commune tango to na commune ba bureau ikangi yaka na elobi mama na tozongi na babisi tokende na kende pana akiatiki ngai batinga liboso ya stade ozilanga na zoya oya na zili yake ti bapoka tunamoni butu komi okota bi nzambe mama ya lobeki ni abi na zili ya zoya na usala ndenge nini na moni butu ndoki na komi ko tourner kana tourner na ozonga quand même place menzela ngo boyende na kende kana ozonga quand même place abi ti to komi nani na moni ayete na luki mo place mo bakola na kena la na kacha mutuka mobe bangungi ba uswa kutana la laki kutubiete ti tongo etani na zonka ipa ko ta mama kasi mama na kokutanga epi akutanga place ana ti na komi to moni moyi komi makasi to komi 12 ans na bite ala na sani ngamona forcer ka kanzela ti na koma na ke na kutana na mama ba policier na explique po to yende ba komisanga epa na ye to kutam to komia na kiatinga na tribunal des enfants basalinga mikanda expliquer bango asalinga mikanda to na centre boso baboyi babio eza utonda ti basanini baki batika na centre popo kabaka tango to komiana doke na centre ngo bolala na se kolia biete bafaza mikolo bazoya baokota na kati babeta bino basubisa bino basesa bino ba misala ya biete ti nazui camarade mo bauti matadi comme no rabi abi aibi papa mo be asani na asunga bafaza
nabi tokende epa na epo azaki na ba mususu mususu ezaki komona so leader yazaki mo azaki musicien tango tokende kuna babi wa voyage akenda Matadi akenda epa ba mwana na espoir bosa tozongi na biso na centre ti tozoyaka tokutani na ya bisinga mais yo nde nini boye namonaka ozaka nde mona baninga te wasalite te ozaka kimia baninga so bakeye olukambongo yo kenda te na bitenga na mesani ko makambo na tisa na olukambongo na yebi koto te na olukambongo nde nini bosa ya ape na bandu expliquer ndenge ka ezalaka esali passe na mtema la bite oyo nyoso eleki na vie na yo ko kanisa yango lisusu te talanga bacha lelo nga lokola papa na yo lokola mama na yo doke nga lokola famille na yo wana nani papa kade nza kuvuza libula mandefu wana bakombo yo mo pesa ye na nyoso asalela yo ya kombo na ye okombo babengelaka ye ata soko tata na nini na Facebook ni pa komanga bongo akoma bobongo nza kuvuza libula mandefu lioko yango tozaka wana ke alakisinga pa epa ba mama na ye ba noko na ye babite mwana yoyo ezabo mage famille balingaki te basepelaki te mais kozali ba mususu basepelaki ba oyo bango pe bazalaki bato mboka mona chaku mais baza bato moko mboka na mo mais azali osalisa bango po mama na azali otambola mama mo bazali na mwana na yana mwasi komele mabita azali otambola te bazalaki kana ndako wana après chaku ayebisi expliquer bango soki bolambi biloko bochelaka ye pe aza mwana babi bosa problème ezate ti chakwake alakisinga abi omoni na sima kuno abi ndaku na yo yango esiko banolala yango achelinga na TV tanga achelinga TV ndeko na ye noko na ye Hollande asani na kia botolinga TV achango api achango na ndaku na ye atango achango na ebisi vechaku tala bwe ailinga TV mususu ti Hollande akezwa na TV asalo ape oyanga yango ne bazosani bazwango bakichango kuna nazaka kawana tozovana naye makamuna ba démarche po ya poto azotikanga na cabine na tekele ba unité ba popcorn to vandana na pokwa toke mwa prière mwa toketa la match ya tosuma ba jito omela ti nzambe ayeko sunga ye ayeko sani na wekende ayokende poto tango akeye aéroport na bisi bango po tokende famille ba bio place ezate yo tikala bakei tango bakei ya liboso atinda mbongo po nakota classe na imika tango po nakota na me biloko bakenda sombela nga eza biloko yango ta basombelinga katiote amba sikoto kendeka sikoto cloquer to chiter na biso lelo mo eza na histoire moko papa kadi mutabetela ngango ezaki c'est parce que ndeni okometi na niveau ya position mokala ezaka kaka kimtema kama mabeka ya famille na ye po nga batika nga na sima na bandalala na sima tangu ndeko na bango nani ndeko ya papa kade notre tangu atinda biloko utabe na poto ba bilokos aya na debo so po biloko eza kuna na bia problème ezate na bandi olala kuna mais eloko yeko bimana biloko kutu ezaki nango kutu te na po ba biloko nyoso basi bateka mais mama Felice ayebisinga nini abi mbongo ebungi na kati $860 ngande na zwi mbongo tango ezai bongo papa kade na ebisi ya déplacer ngai atindi ngai na commune Akini na komi kuni pa ma bijou to vandi kuna ti aye kolonga nga kuna tindi papa ma bite papa mama na ona ebisi aza utambola te bazaki na kimbangu na kinzuzi numero bazalaki ana tango bazalaki ana vecha kwa tindilanga mbongo na matonge na kezwa mbongo tango na yokende nakutani na lora na nzela isinga akaseka yo depolo ngo awa mbongo ebunga ka $860 oyo ndo zwango ngane na zwango oto wende boto kende matonge matonge bosa to kende na moni matonge ba okandilanga po ma Felice baka soki ba moni ngai basala nga mabe be muto amona ngai apesa mbongo bosa to kitango to komi na presse nzela oyo nani kaboli commune na église ya catholique tango tokomena biteso na kima tongi bakosala nga mabe mais nasala kwa mutu na okina nasala na okima babeli moibi baye basali bakanginga batenga kaka baminga na bitebu manga place musutu ba manga pina tribunal des enfants tango tokomena na tribunal des enfants na tokomena na bisi kasereka yo totindaka yo na centre ndenge nini okemona na kuno moni makambo elio après lora kiase na kia bengi ma Felice tango ke benga ma Felice aye abi okima kati okanisa tozwa yo te
abi soki bino bozana eloko akosala ete bopesa ngai ngana ke na beta epokana na ngai sani esila babita aza déjà na maboko ya leta moye to pesa yo eza te po soki kuna okosala mabe ezongela biso alali wana na tongo ba 7h batienga babengi kasereka batienga kaka toketi na victoire tozui mutuka tokota nde mutuka nde ya transport eza ko ba mutuka makala ya te tokoti bema yasi ti na liboso ya prison makaba ngana kiti mutu ke continue nga bakoti nga na prison makaka tant tokomi liboso na nga kaka tokoti abandi otuna nga bakombo bani tant tokomi kuna toketo sukoli baboto nga lipapa tokomi kuna ba longole nga na bilamba ba over fait soki na eso ina eloko nini si bake balakisi nga berger total tokoma boye de place yango salité ba nye mususu ezo kita likolo ya poste prison so ya za likolo nga na za na pavio 10 ya ba mineur na za na pavio 10 ya ba mineur tango tozana do tolala na semo ba fina bindo ekuna kaka emo bazotinda yo kesa la musala na kena tina toilette be bokotsa maboko boye na kacha libulu ya toilette za kokotsa na bi nzambe oyo nyoso nini eye ekomi balendi po to sala nini po to samba ba bengisa bango bazoya te menga bazotuna ngai tina pesa bango ba adresse ba témoigner ba bi témoin na to yebi bongo te ti merci, on comprend déjà que c'est pas si très douloureux sur internet, monsieur Bayebi, que je suis aussi artiste et comédien, et il y a des fans de Bisso, il y a des histoires, peut-être, il y a l'Est du pays, de la RDC, bête histoire à Est, peut-être, oh, yo mona teme le lisabatu. Et aujourd'hui, j'ai vraiment de la mosier, il y a yo kamuto amona histoire à Est. Oh, bah, ma papa naïe, na maman naïe, bah, kata bah, ma beaucoup, et na mission naïe. C'est très choquant. J'ai vraiment de larmes aux yeux. Et je sais pas ce qui soit de douleur, en tout cas, nous partagé toujours Nabino. Parce que c'est pas facile. Donc, tu as une option de chiter. Au cas où le banini na papa oyo atalayo Kadeli Oko, papa social des États-Unis, le père des bébés social. Na lobina na pesa na pas Felimbo na pesa merci na oyo a sala effort pour na bima na prison makala ceux qui étaient na ngana bima te wana na bisagyo papa Philippe ye wana yende maître avocat oya papa Kade Kamadi na ye yango ne papa Kade atinda yazo sala makambo na apacha libanda ti na sala tina yayo ko bima na prison makala yango na pesa pe merci na oyo nyoso sala ki nzambe apambola ye asunga msala na ye kende liboso. Mais enseignement ndengo za awa eleka na kitoko eleka na ngo bien to tanga malamu to doki nyoso za ka malamu nyoso za bien za éducation ba wala kisabiso nyoso to za ba difficulté a te lo mote nyoso eleka kitoko eleka bien. Merci, restez toujours branchés. Commentaire. C'est pas facile de rejoindre Moutou en charge. Ça fait déjà 4 ans ou bien 5 ans. Moi, je suis en charge. Et à Moutou, peut-être mon une fois la vie. Et puis à Kenda, si le continue à toujours. Et aux Alanaï. Donc, au rôle de pour papa wana. Et ce qui est ça, ça dit, Momoko. Et ce que ça, ça l'a quand même flatté. A tika kaote un jour. À ça, là, toujours bolam pour nous. Mais na oyo nyoso na oloba na Kishasa batu bazebele mais ka ye na ebite soki nzambe ndatinda yanga epa na ye ponga na yeba ete na yeba ta un jour soki na kutana naye mais nzambe asani nzambe atambisi ngati na ekokutana na ekutana naye yango na oyo nyoso azosala magata za musika azaka na pusa susina azana susina ngai po alobaka jamais akotika ngate po yende akomido lokola parent na ngai lokola mama na lokola famille na pona minute na famille te na papa te na mama te na leki te donc yende papa na ngai ende mama na ngai na onyo surtout azosala nzambe abakisele bele asunga musala na ye donc na makambo ebele a oloba te na onyo surtout quand on a boka nzambe nzambe asunga. Merci, abonnez-vous massivement à Chris London TV. C'est mes questions
oyo tolobela awa moto azwa charge ya mwana oyo c'est Kadel oyo konza konvuza papa social des États-Unis, autrement dit Libula Mandefu, le père de bébé social. Bola mo pour la rater na yebite papa oyo na bengo na kombo nini. Il y a un mono en charge et puis au PC na ba maître avocat le roi le maître Simif Masaro le bourgeois du barreau. Si le loza la ka toujours na mwana. Parce qu'on a âge à mwana oyo azada na maître avocat ti le landela raé et alandela ravina yi. Na yebite papa bola mo pour la rater continuera toujours bongo. Et ça la vraiment bien makasi parce que tout le monde peut bana mususu awa. Ce qui peut osa toujours na likani si sous peut ya kosonga. Continue toujours bongo bola mo pour la rater. Ya kozwa mwana oyo kolongoli awa bisika zalaki un orphelin lokola ye papa te mama te mais yendo koma nyoso ya ye. S'il vous plaît papa mutako tata na relation wana te mutko yoka batute miyoka ka ndengo miyoka wana mikanisaka ndengo mikanisaka charge wana yozwa oyo kutopesaka nga kutu naza donc na yebite kutu naloba nini moko ya liboso na mona yo na seka koleka kutu mukolo na botama. Merci à toi mes maîtres Simif Masaro le bourgeois du barreau muninga ya Kadel woko nza konvuza papa social des États-Unis Libula Mandefu, autrement dit le père de bébé social. Encore une fois merci. Je vous aime beaucoup. Bah maman nangai, merci encore une fois nandenge vraiment parce que c'est pas facile. Bo fongo la penza, ma bobo ya mbanga une école na bino to so la vraiment boy. Maman donna directrice. Encore une fois merci. Et bo continuer toujours ko pesa enseignement ya malamu pas moi na biso parce que to zanga te toujours ya koyaka ya boka la bino toujours ba frère. Papa Kade ba maman oyo moni en tout cas kotika ba mama otie zalana bango toujours elongo et solora na bango oya ko senga peso basengio pesa bango et ça la vraiment bien parce que bango ne mutu baza pour ba pesa mwana oyo na ndenga zalaki pena oyo akomi lelo encore une fois toko bwaka pena toko sala parce que ya boyeno ne zalate ya boyeno ne zalate. Encore une fois merci, je vous aime beaucoup, bisous bye. Likez, abonnez-vous. Sur Chris London Télévision.